bye bye. Kuna sira sana ndugu zetu wanapotea, ni lazima mkwende kwenye unapotenda na Kongo. Monisco mkwende tu, umetumia vitu vyetu sana tu. Pesa niyotoka mulimo pa kitu gani, kupita barabarani na magari kuchivimbisha. Mishalo zungu wenu tunapenda kulepeni, maisha yenu ni mafupi kulisha na mkongomani. Ukozi kisekeni sani Monisco ikwende, wamona Monisco usiro na pata yose. Aye Mungu unasema kweli hatuwataki tena. Monisco Voilà, ce n'est pas possible, le massacre du jour en jour en Béni. Ya solo bandeko bana sume ko le Congo bolimbisi na ba oyo banso bandeko zela biso ko banda 20h30. Bolimbisi boyebi ke tozana problème ni kakatano ya ba machine ya solo ke ba machine ezala kabiso te ezali oyo basalela yango bango basalaka yango baza capable de loin ba manipuler biso ba bloquer biso. Voilà to bunden to arriver quand même que to ya liboso na bino po ete to pesa bino ba sangotele bino lelo le 9 19 02 non 19 le 9 09 2021. Voilà. Le sako omboka bino na kombo ya nzambe oyo bankoko na biso bapelelaki. Ope biso to belela nzambe ya mpungu tolendo. Nzapa nzakomba. Akongo mungali mvili mkulu. Mungu baba Mungu wa milele. Nzambi gaongo kalunga. Wana bakombo to tangaka poete. On se retrouver quelque part que non na mboka na biso wala bakamundu babenga nzambe ndenge boyebi ke tangi oyo de kolo nyonso la plupart na 4 coins ekolo Congo babele la kai quelque part oko se retrouver matondo kombo mvuluzi kimbangu dantungunwa matondo na komba makipa mvita nzambe bankoko na biso bapambola bino bankoko na biso basunga biso nyonso bapese makasi pe bwana tolonga bitumba oyo toliko bunda nango. Matondo lo sako pena yo mama Véronique Mbala, lo sako pena ndeko George Nzuzi, Léontin Zabou, Ngobe Ndoko, mama social nabiso lo sako pena yo, mama Catherine nabiso Lumbu, Bilungu, lo sako pena yo, tomonike, ya solo ke vraiment bobaneko zenabiso, tomoni shani shungu, azana biso wana, tomoni bandeko ebele, obazraki, na susi batala, papa sala akwela biso information nini na mokona lelo Françoise Ngaka mama na biso to bosse ni petit pesio lo sako esika yo swami ya solo bandeko bana some ko le Congo kombo mesele to bisala binoki ya solo de vous abonner massivement sur cette chaîne. N'oubliez pas de partager nos émissions à vos amis. To bisala binoki ya solo bo bossa na raté. Na rappelez bien encore la seule et l'unique chaîne sur YouTube Oyo. Dès un jour chacun de vous à quoi se retrouver. N'oubliez pas, vous s'abonner, vous finir la cloche. Rappelez bien encore que Sango Yoko Yoka ya solo, que la libération du Congo vient de commencer. Oyoka on a chaîne mususute. Boko Yoka yango na chaîne mususute. Ato oyoki cool bum bum. Ça l'effort sur un numéro nanga benga. Papa sala makambo yoki wana. Eza nani biso be bisote. Ce qu'on a occupé dans le silence, que toujours mon mystique, et ce côté la biso, n'oubliez pas de nous appeler. Bon, j'en ai sérieux. Ce qu'on bengite, au tika bende kona kidiba, au tika bende ko banko, oh non, kuna ka wele, bon moni na kwa kuna basoda. Nebisa bino déjà na répète tout le temps que la vraie libération du Congo, boko yo kango na chaîne o. Ya one sarabino, mokolo yango. Piorolo eko beta boko yoka yango na chaîne oyo chaîne musute boyoka espoir toujours pesa bino to assurer bino na chaîne mususu boko yoka yango te motali boso oya ko belela bino boyoka yango awake. Voilà wana ezali libération ya Congo. Lobela bande ko bazana kata Kinshasa ba milengele lobela bango ba bima libanda lobela bango ba sala boy boyoki oya ko loba lobino papa sala lo yaki bisote te lobela ki bino yebisa bandeko bo s'abonner massivement yebisa bandeko bo zelaka piorolo eko beta na chaîne o. Voilà un moment d'inkela na biso lo sako pena yo ya solo to moni ndeko na biso George Makasi azana biso mayangi bikino
azana biso ya solo topesi bambote na bandeko na biso bonso bamesana kolanda biso losako mboka bino esika bozali. Alors tokota na mozindo ya actualité na biso oyo bobane kozela boyoka makambo nini ezali koleka na mboka oyo bankoko batikela bino na kombo ya Congo, mboka Congo, mabele o bankoko batikela biso. Tolanda nanu oyo likambo nini oyo eza kolobama na mabele kolo Congo. Bolanda parti oyo. Allez, c'est parti. Pakistan ezala quitté. Ndengwana pe avant 1946, un des ala quitté. Ezaki kombo mosusu. Yango siko tamba bengi yango Hindustan. Elenko lo bake esika ba Hindu bafandaka. Alors pe soki totali biso nyonso tozo mibenga muindo. Soki totie même na pluriel eza ba Hindu. Siko biso pe kuna ba Hindu. Alors pe ba Hindu différence eza wapi? Voilà. Eleka kaka na wapi eza koleka na église kimbangiste. Pona nini biloko nyonso eza koleka na église kimbangiste. Église kimbangiste ça bino ke ezala ka biso te bandeko balendaka biso na bokebi nyonso ça bino ke bokeba batu wana bazali ba traite ba kolabo oyo basaleke lelo pouvoir na biso spirituellement. Et comme na maboko ya mindele l'église kimbangiste ezalaka biso te ba créer yango na bato ba créer religion musulmane bato ba créer religion catholique bango pe ba créer religion o boza komona na kombo ya église kimbangiste o bomona ka voilà. Et voilà, c'est pour cela que et pas na bango basala ke fort ya kolekisa kaka ba sujet ya ndenge wana na batoyo po besa bino ke oui l'élection c'est nous makamo tout ba l'élection biso na kati ko Congo ezalaka ya bango bolanda s'il vous plaît. Kimbangiste c'était le pouvoir tokotaka na opposition te tobundaka na gouvernement te miteko ya lingomba na biso ezali ete oyo azali na gouvernement en place yende biso tolandaka Quelqu'un qui m'a c'est Golobawa. Kadima Aza Canada Baza, Canada Bisso Maman. Abomé sur Denis Kadima. Il ne fallait pas que l'église kimbanguiste puisse communiquer sur Denis Kadima. Au moins, sur avec Aza Canada sur le pouvoir. L'église kimbanguiste a toujours roulé pour le pouvoir. Maman, depuis que Congo est pas là, il y a une église kimbanguiste c'était le la pouvoir. Mais le bas, j'ai le pouvoir. L'église où était la pouvoir. Voilà bande combat dans sommet kolo Congo ba sekele o nyuso ba bombela kibino pendant des siècles pendant des années des décennies ba secret nyuso bani kopima e bani kopima comment parce que ntango infoueni ntango ekoki ke boko yeba mbona kombo na ye soso na kombo na ye nyau na kombo na ye voilà bande ko to bisaka bino ke ntango infoueni to baniko longo la bango ba masque na nini ne longi to baniko lobela bango ke oui yo baniko kosa biso boyaki na lokuta la mboka la biso voilà bande ko bana sobeko le Congo esege la biso to ikampiko to ikamaele ke banani o bazaki na kati ya grand complot oyo komisa biso Congo na sima ti lelo to zali ko luka koyeba solution nzoka te solution wana e baniko mona na bato ba kosa ki biso ba yaki na kombo ya bato na nzambe nzoka te bazalaki bato na satana bayaki bakotaki na baloge na bango ba manipuler bato na ba magie lelo bakomi kosala ba miracle na kombo ya nzambe nzoka te ezali magie o nyonso baza kosala lelo buto na moi ebani kokanga bango ke ya solo nyonso bayaki nango ezalaki ya lokuta voilà aujourd'hui bino nyonso boyebi ba vérité wana nyonso ebimi voilà bandeko to ko rappelle bien parce que hier nini réseau ezaki na biso mobulu toko zongela bino ba image oyo ya malédiction oyo ba mama ya Kasai ba mama Kasayen ba maudire autre zo koloba ba maudire nani est-ce que bazana kati na confusion lobi to loba kiango ke ba mama wana effectivement bazana kati na confusion ba mama bazana ngo eza nini ba mama wana o ba mama Kasayen il fallait ba maudire Félix Tshilombo mais bazo maudire Kabund na Kabuya bazo maudire bango na ba mama Kasayen ba bosani ke malédiction wana Félix aza déjà maudit depuis na kati ya na famille na biologique azaka na malchance oyo Félix azaka bango makambo na nyonso esimbaka te aza atambolaka na malédiction elandaka Félix Tshilombo voilà malédiction wana be mama bas lobaka non to maudit Tshilombo mutatindaka
Kabund na Kabuya bango bale bazo ko bangi Chilombo baza ko modi Kabund na Kabuya bana misala banani ba Rwanda bomona ki Kabund na Kabuya bakeneki na bango ko mettre na cheval ba mataki na cheval ya nani ya batuti oyo bazaki na kati na kinga kati e bato wana ndenge lelo ba mama ba yeba tekeno bato wana bazali au service de Félix Chilombo tout ce que bato bazo sala ezali batumi bale wana Augustin Kabuya na Jean-Marc Kabund on soaza ko sala ezali au service ya batuti bazo tinda Félix atindi bambo na yeboke no ko sala bo bato wana bako sala rien sans que Félix atinda bango voilà na kanisi bo sinale ba mama na bino bo sinale ba mama oyo bazana ko bungo bazako yeba te mais bon là quand même ndenge ni bango bazala kati ko bunga ndenge ni bango d'après bango bazo zo makambo yango oyo eza ko leka na Congo. Voilà, to boy, ba maman ba tomboki ba boy ke ba tout ça bango mi tout et pas ya Kabund na Jean-Marc Kabuya. Jean-Marc Kabund na Augustin Kabuya balingi ba tout ça ba maman mi tout. Ba maman ba timil bango. Nzo kate ba maman be ba s'attaquer na Félix mutazo tinda bango bazana kati na confusion. Voilà, toujours comme ça bino ke voilà Félix oyo azoko sala nyonso wana ezalinde ba match na ye ya lokuta mais ba mama ba suka kaka wana na boité mais ba passer en action bo mona ki bien image à lobité toujours mi c'est bien image Voilà, ma maman bandeko ya solote e bandiko yinda confusion bandiko kota na katia kan e benemi o ba kanse ke bolonga biso voilà ba maman kasayen pe ba teremi o baza ko comprendre la situation que bazana problème très sérieux dans les jours à venir parce que na katia les grands kasai kuna ezali o pesi mbambo aboy makamu nyonso eza ko beba na katia les grands kasai tozongi na katia nini na katia king makamu nyonso eza ko beba alors nani azako bebisa makambo Félix Chilombo lokuta na monoko alembate atika ka lokuta te bolanda oyo ndeko mususu azako parce que et comme tourner bakasayen batelema pe baba koloba vérité oyo Félix alingaka koloba yango te bolanda lokuta banda Sabino azoralar bozana Félix Tshisekedi mona Tshisekedi oh combattant oh va venir le changement adamaralar nangana yoka ki apesa ngota ne kolmo mbujimai rien adamara tout ça un virement à transfert $6,250 par mois et ça va 4,000 €. Ça pèle ya ko sakati vous continuez à combattre. Combattez toujours, continuez à combattre. Combattre, la vie va vous combattre après. Dans la souki ne au commune on est pas 18 ans comme la Chine. Continuez à combattre. Mais Félix Tshisekedi a bien 6,000 par mois fois 12 fois 5. Je vous défends de faire le calcul. Voilà, bandeko, voilà Zakari Moutaloba Kiango.
Zakari Lelo azali wapi azali entre les mains de Félix Tshilombo. Vous avez comment la confusion ou les côté la bango. Alors baki lobi que Félix amongo wanga na bano zambongo te donc wanga na Félix bozo wanga naka ezali daté à leloté Félix abanda muyibi lokuta banda na kati ya lopango na kati ya ndako ba parents na ye donc motandenge wana faut même pas compter sur lui bato baza ko compter sur Tshilombo que Tshilombo ko sala quelque chose nzokate lokuta muyibi ndeko muyibi e banda. Voilà toko kende na lombango poete basango mingi oto ngati bino lobby bolanda ki bisote poete réseau ezalaki mabe na kati ya oyo nyonso bozali kolanda na kati ya réseau na biso. Voilà tokei wapi tokei na kati ya Nord Kivu na kati ya Nord Kivu makamune ezali koleka on tolobi ke tozo bengango Hollywood oyo ya Mike Ama na Félix Tshilombo et ses frères Tutsi Rwandais bazali ko manipuler bato. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Tolobaki ke FARDC na MONUSCO bazali ko jouer double G. Double G bazo jouer comment? Bango bato bazo ko memaka bato na boyoka ke bato bakufaki batumbaki bato na véhicule. Voilà vérité ko bimake. Ya solo bato batumbaki bango ezaki na consigne ya bato ya MONUSCO na ba milice oyo ba bengaka ADF. Nzokate ba faux ADF wana bazali batu oyo baza recruté formé par la MONUSCO. Alors batu wana bakotaki na kati ekolo Congo ba bomba na kuna na Zamba MONUSCO akokosa batu bino tuzokende na convoi oyo pote to protéger bino le bakokota na Zamba babeti ba klaxon peu 3 klaxons eza consigné ba yebi code na bango allez ba milice ba bandi ko attaquer ba bomi batu nyonso oyo nyonso za koleka eza double G MONUSCO na FARDC ya ba tuti bazali kosala FARDC ya ba tuti pour tuti FARDC na kati pour na kosinle binoke na kati ya FARDC ya des officiers supérieurs on bazali na kati ya FARDC sont tous la plupart à 95% sont des tuti. Alors ba soldat wana o bazana kata fade sa ba tuti bazana plan moko ba utilisaka ba jeune congolais o le nouveau recrue pote ba kotaka na kati wana ba exterminer ka bango ba bomba ka bango na kati ya bitumba wana. Alors ba soldat na biso basila ba jeune basila ba otu o nyosa kenda na front boyeba ke akozonga tasa kufa kala basi bakunda ekala asa pola na kati zamba kala nzokate ezali plan ya extermination des Bantous. Et plan extermination des Bantous wana Félix est au courant de ça. MONUSCO MONUSCO est au courant de ça. Mike Ama yene mutazali mokonzi na yango mutaza ko sala nyonso wana. Voilà baza ko exterminer ba Bantous, baza ko exterminer ba autochtones. Oyo nyonso baza na bango na kati na groupe, na kati na bataillon, ce ba repérer qu'il y a 10 là-dedans, ba rotina bino liboso, soit ba beti bino masasi bango mo bino mo soit ba sinale ba tumsule ba oya bino ba jeune na biso wana ba bomi bango. Voilà chauffeur moko oyo ayebaki ke ya solo je wana esalamaka na kati wa lerba ko sinale ke non kokota sona convoi wana te soko to boma yo ba milice ba sinala ki ya ayeko comprendre ke aya ba beta ka klaxon. Et voilà, baboyaki aboy ko kota ne loko wana bino non ne bi secret na bino ngala ko kene soute aboy musala na kati ya FARDC pona makambo wana ko kota na convoi wana oyo cortège bazo sala pour protéger nzokate eza plan ya extermination. Voilà bande ko toujours dans le Nord Kivu tobisaki bino toujours ko répéter bino que balkanisation et baniko comment confirmer. Comment est-ce confirmé? Il y a solo Félix ne dit pas la vérité. Nakata parlement, nakanesi boyo kaka oeleka kanakata parlement. Nakata parlement nzokate complot wana oyo azana kata parlement pe à côté nakati ya je ya complot wana. Tolanda nini oyo moto lemba soki nani azakoloba azoloba ba vérité ezakobima tolanda ye alobi nini na o ezakoleka plan nini elekaka na kata parlement tolanda. Monsieur le Président, Assemblée wana eza yoti. Assemblée wana eza représentée par nous les députés. Au commission lokola un fait privé. Ma divers unions eza là bas ordre du jour. Kaka yondo sala kango arbitrairement. On ne nous laisse pas parler. On ne nous laisse pas parler. Au seul qui interpellation depuis Azali président.
et assemblée. Tout ça, interprétation, boni. Tout ça, nous sommes bisoté. Et cher ami, Biloba, député, Badina, Ngana, Benemi, Nangaï. Vous voyez, Makambo, c'est dans 2 ans. Et les 2 ans, ça va très vite. Donc, continuez quand M. Mbosso a continué à empêcher Bisoto Loba. Il y a qui va voter Bisoté. Parce qu'il y a dans la campagne, il y a ça aux jambons régulièrement. Montant au pays de l'ébité sur Bazoa combien. Mais il y a Biso, il y a Adam, Montant, les deux, je te dis, Péro, que si M. Mbosso continue, et d'ailleurs je signale ici qu'il y a un député, à Kamati a sali motion, Adrien Poba m'a appelé pour ça. M. Poba, élu à Boma. Attention, il est toujours au front, encore un combattant. N'a pas été lié, n'a pas signé pour Mbosso. N'a pas voulu parler. Oh, non, je demande pardon, je retire. N'a pas signé. La compétition, oui, la façon dont il est en train de mener, il va nous faire. Nous sommes posé les connotes. Nous sommes posé les connotes. Avec ici, pourquoi ici? Mbosso a continué à nous empêcher. Ordre du jour, il y a prolongation, il y a état de siège. Prolongation, il y a état de siège. Voilà, parce que prolongation, état de siège. Talanenge Abinaka. Oh, c'est un grand danseur. On n'est pas venu accompagner yo, Bisotolo Bakate, voilà, bande kobana some kolo Congo boyoki vérité Jimmy que Mbosso Abinaka ceux qui va voter que oui to prolonger état de siège. To le bele bloqué état de siège oyo elekaka na kati na Nord Kivu eza mafia munene ba korompa oyo Mbosso nkudi nkwanga oyo papa mafola lobaka ba korompa ye. Donc ça veut dire que yefo alpesaka mot d'ordre parlementaire ba votaka ba prolongeaka état de siège oyo ya mafia ezali ko continuer. Dans l'entretemps mafia ezali ko continuer bazako boma batu na kati na Nord Kivu na Ituri. Mais Mbosso azako lobate azako tuna te bilan. Quel est le bilan? Est-ce qu'il faut continuer avec tel bilan ou il faut changer de stratégie? Non. Pour Nabango, l'état de siège à l'infini. Donc, tout cas l'état de siège, mais dans l'entretemps, il tue les gens. Plan on a bandeko, tout ça qu'on répète tout le temps. Bandeko boyo kakango bien. L'état de siège est une signalé par la colonisation à Congo. Dans ces mêmes balkanisations du Congo, là-dedans, c'est le plan d'extermination des Bantous. Donc, c'est-à-dire que les Tutsis sont là derrière avec les Occidentaux, n'engomona ba exterminant, ba Bantou, ba Noir, au bazaki na katina Australie, ba exterminant, ba Indien, au bazaki na katia États-Unis d'Amérique. Le lot, na kanisi anti de rappel, ba tebele ba kansake, tant que le ba katostra ba blague, pour vous informer et prendre précaution. Vous voyez que Nord-Afrique, Afrique du Nord, nous sommes ezalaki noirs. Mais les gens d'Afrique du Nord sont ok, non, Afrique du Nord, ezali ba melâtre, ba arabe, ba mindele, Afrique du Nord. Mais ba noir ba bazalaki wana, ba poussa biso to kitati na se. Nana ko yebe loko wana te, boyebi yango ba mingi, ba yebi yango te par ignorance. Mais o yebi histoire a relobake, ya solo. Mais alors, o bezo mon yango c'est impossible les années. Impossible les actes. Donc, c'est ça le plan Oba Sali, Oyo pour exterminer Biso Bantou, petit à petit, en petit fait, Bazoko éliminer Biso Malembe, 10, 15, 30, Naïtouri, avant-hier, et ça va 26 personnes va confier. Après, 30 personnes, 14 personnes. Et chaque jour, au moins, 10, 20 personnes bakufaka. Félix, à quoi ça vient de lobby kalbi? Non, le lobby la gâte, je n'étais pas informé. Ton lobby, Félix, il était informé. Alors, bah massacre wana pour lui, nanu alors même un monté na kansi, même na kata parlement, bah décrétant même 1 minute, il y a silence te pour nos frères. Au bazana kati ya Nord Kivu, au bazana kati ya Kivu, au bazana ko kufa nuit et jour. Donc, bateau bazako kufa, bazako kende zéro pour n'année parce que ezali plan oyo Félix a sali na batunaye pour être exterminé, exterminer biso ba Bantou. Donc c'est à nous, tous ma précaution en goké, ya solo Félix a donc continué na
mafia va tirer pour être aboma ba congolais. Mais tu dis que ça va être un peu difficile au niveau spirituel parce que nous croyons dans Nzambe Banko qu'on a biso. Nous croyons dans Nzambe Banko qu'on a obéi. Toujours on dit mais la voulous qui mbangu na mai a promettre ki biso. Toujours on dit mais maman qui pas envie na oya la kaki biso. Tu dis que longa la biso ezali. Bandeko to kitsa mitema mais to le bité to kanga maboko. To sengi la binote do kanga maboko bo le laka. Bo se victimisaka. Non, to lobi travaillons. Biso nous de travailler. De quoi tu es capable? Yako sala musala oyo yako libérer mabele kolo Congo sala yako. Tu sais bino bobo sana tout ce qui est la religion. La religion est complice na kata makambwana. Ce ko côté na jeu bino. Oui, moi je dois m'attacher à la religion. Ngana sambe la kamingi oublie ça. Makamoko sambe les awanate ya ba religion ba yela biso le kuta. Ton luka ndenge to libérer mabele kolo Congo et Congo de mutu et ko libérer l'Afrique tout entière. Voilà la kanisi na batolito pesa kabino bo comprendre na kango très bien. Voilà batolito pesa kabino bo comprendre nango très bien et sengela kana bino pe chacun de vous a tellement à agir pour te o nyoso to monto lo bakana kate ko Congo to lingi teke esuka kaka na maloba boy mais il faut mener action. Voilà na village moko na kate na Ituri encore le ce matin batile biso message ba ko boma bato kuna plus de 26 personnes encore bato boma bango kuna. Alors bande kona biso ezo senga na biso nde totelema biso moko po ete to bundela mabele yekolo Congo. Alors nous allons continuer notre information pour nous informer bino maye mazali koleka na mabele kolo Congo bandeko bolanda biso na bokebi nyonso voyage à Chilombo de bisaki bino lobike Chilombo le pigeon voyageur Oyo a joué déjà médaille, décoration médaille pour 100 jours, 100 voyages. Oyo a salé na moins peu de temps. Et ça vraiment, mon tomo au salangote. Alors, Aza a keroleka na Italie, na Suisse, na Allemagne. Donc, Congo a pesango mukonga za koleka. Ba mampinga boza wapi. Mampinga boza wepote, boza la moto yo coup d'état bo benga na ye. Boza la coup d'état teme ko benga na ye. Boza wapi mampinga. Voilà. Tiki wana question wana mampinga bozali wapi o ezako leka na mabele ko Congo pouvoir ezana balabala voilà Chilombo azali ko sala ba comédie na ye bandeko tolanda ba comédie ya Chilombo. Nénette. Voilà, Nénette, tu vois l'histoire à Nénette, na kanisi, batebele ba mona ki le kola métis, batebele ba mona ki le kola moto moindo, ya solote Nénette wana nde azali mwana ya camarade ya Chilombo, mais Chilombo ba pesi cadeau. Mais cadeau ba pesi Chilombo, a sel scandale na yango bandeko, a sel scandale na yango image wana to ko mona ba image mususu to mona yango na tina te moto sabina ngote na hôtel partout à gauche à droite, fi wana as comme le kola star, comme le kola star, lelo na kati hôtel azako denda lobby na ye pa mobali nanga bato to mona yango vraiment tina moko to la image wana te po eza ba fitilité autre doit sabino ezali oyo et ko servir biso ke to avancer na yango liboso. Alors Félix Chilombo azaki na kati na Turquie. Félix Chilombo kene na kati na Turquie ba kutana na président Erdogan akutana kinaye. Qu'est-ce qui s'est passé? Alors Félix a fait le tour du monde. A sali Rosala a continué le tour du monde. Pourquoi Félix et l'autre les accords. Et l'autre a mis balai dans les accords, c'est chercher l'investisseur. Dans les accords, on a signé des accords militaires entre les pays. Quand c'est vous rappelle toujours que Chilombo a dans les pays nous s'entambola comme dans la Belgique, France, l'Allemagne, l'Italie, partout. Tina Kata Rome a kené ko luka contrat. Il y a un soldat pour être à protéger Congo. Mais tout le monde a soldat mort à protéger Congo. Baron choisit pour les minéraux du Congo. Alors, Félix Chilombo est parti wapi na Katia Turquie. Na Katia Turquie, il a signé 3 accords. Oyo escroquerie, oyo ba Turc ba lobby ils allaient escroquerie. Ba Turc ba lobby escroquerie ndenge nini. Bango na selon Félix na batonaye, ba dit oui. Chilombo a kene qu'on n'a pas signé l'accord, par exemple l'accord on a signé, ils allaient à tourisme, ils allaient la non double imposition, voilà il y a pas taxe et la protection et la lutte contre la fraude. Oyo Chilombo a signé avec des Turcs, mais
bandeko na biso bato oyo baturk oyo baza na kati na Turquie oyo bayebi makama politique oyo baza derrière baza na sima ya Erdogan babimisi ba vérité que non votre homme vraiment sali la honte azosala soni na Afrique mobimba. Vraiment, si vous avez un président comme ça, il ne faut même pas espérer qu'il a quelque chose. Voilà, oyowana nyonso batomba lobaki to lukana toyoka message nini Tshilombo alobaki devant Batirk. Bandeko bolanda batil batindele biso extrait ya message oyo Tshilombo alobaki devant Batirk. Alors message yango ezali nini bolanda oyo président Erdogan alobaki wana tozwi yango teme batinde biso extrait oyo Tshilombo alobi ceux qui vont comprendre yango bien et kozala malamu bo comprendre comme ça moko la kata bino ko expliquer ngai Tshilombo alobaki nini na devant Batirk bazalaki wana est-ce que ba comprendre qui est ou pas tolanda. Merci beaucoup monsieur le président, cher ami. Avant toute chose, permettez-moi de vous remercier au nom de mon épouse et ma délégation qui m'accompagne pour cet accueil chaleureux, un accueil digne d'une première visite. J'ai eu à le dire au président, c'est la première fois, pour ceux qui ne le savent pas, qu'un chef d'État de la République démocratique du Congo arrive en Turquie et en plus coiffé de la casquette de président en exercice de l'Union africaine. C'est tout un symbole qui manifeste le désir ardent que nous avons de coopérer dans tous les domaines avec la Turquie, votre pays, et cela ne va que aller dans le sens du renforcement. Merci, vous avez, à mon avis, balayé tous les points. Les discussions ont tourné au niveau multilatéral sur la nécessité d'organiser, de tenir ici en Turquie, dans la seconde moitié de novembre, si tout va bien, le sommet Turquie-Afrique. Et comme vous le savez, l'Afrique a... Voilà. La malédiction ou elandaka Félix Tshilombo ezali ouvert na kalite sabino ke jamais président moko na kati na mokili asambwa to akosambwa même après Tshilombo ke koleka Tshilombo Tshilombo akosambwa na niveau moko ke na kanisi moko nanu amona ngote. Voilà, Félix est dans l'ignorance azako ebate ke il a affaire avec un grand loup. Un vieux loup, oyo, alingi apprendre ye ba grimace. Alingi apprendre ba qui n'apprenait pas de grimace na grand singe. Voilà, Félix alingi apprendre Erdogan ba grimace. Que non, ba saraka grimace, ba saraka boy, ba skroka kaboy, ba yiba kaboy. Erdogan atali amoleka mwana muke. Secret wana ebimi na bato baza ba proche Erdogan, balo ya président Erdogan balobi non, montonabino c'est un aventurier. Il signe des contrats partout. Donc, c'est-à-dire que le Congo sera là, empiécé, parce que tout le monde était à quel congé, à quel voyage, quelque part, et assurer pays où on a dit que non, je vous amène au Congo. Bah, pays, nous, où a sali voyage, Turc, dans la diplomatie secrète, Félix a apporté rien à Congo. Mais à Bimisi, bon, il y a trésor public, il y a Congo. Ba pays nous avons reconnu par politesse et diplomatie parce que yambaye ba ko boyete ba ko yambaye azo perdre de temps mais ba yebike et ça c'est la foutaise que avec Tshilombo c'est la foutaise et voilà azo kansake azo kosa Erdogan nous avons Erdogan à l'habité ça c'est de la comédie là ça ne sert à rien a dit que non a ko piéger était azo wana parce que bazo tindaye nanani na ba américain pour ba infiltrer na katia oyo na kata Turquie ba Turquie ba tibeli ba lobi non écolekate chez nous alors ça ne sert à rien nzokate Félix azako tambola na compte ya banani na compte ya batuti et les américains bazako tindaye kene na mboka bo lobela bango boy dit comme ça ils vont te suivre et puis ils vont venir ils vont c'est dit que batwana nyonso va payer tout au Tshilombo bazokel ba yebi déjà à l'avance. David Jean pense que non, c'est un aventurier. Laissez-lui venir, il n'y a pas de problème. Toro chassé était. Voilà,
Oh, bah, voyage Félix Azosala, bako bengana ete, bako boyate. C'est l'argent du Congo, l'argent des contribuables, et donc ne pas mal. Il s'en fout de cette histoire-là. Oyo, Chilombo, Azakosala. Akende ki bamboka ebele, tout le monde qui a kende même na Burundi. Qu'est-ce qui s'est passé après Nzokate, na 4004 à Burundi, Nzo na niveau ya présidence, mais vous comprenez que non, c'est un aventurier, batinde qui est na batuti, pour aller à piéger biso à la fin des comptes mais que non ezaki ba comédie oyo Chilombo akene ko sala na kati ya mboka oyo wana ya oyo sikazali ko tambola donc ezieba ni partout que partout Chilombo aza ko passer azo sala ba comédie na ye moye bat ba landa ye ezate po ezali ba aventure ya pamba oyo azali ko sala. Voilà les aventures de Chilombo ne s'arrêtent pas là. Na kan to seki bino lobi ta mo mukuse mais caméra na biso ordinateur na biso et traisa ki biso mo eto continuer ça te men lelo tozo ko meka ko lobi la bino nyonso oyo to rataki ko bisa bino lobi. Alors nyonso to rataki ko bisa bino lobi bolanda ngona bo kebi nyonso po esengeli boyebango na kati na ba Congo oyo moto ba bengi na kombo ya Atou Matumbwana entre les mains de la justice. Atou Matumbwana ye wana l'escroc mususu o ba tout ba utiliser pour déstabiliser ba Congo. Voilà les amis du ba Congo azali entre les mains de la justice ba mokangi ye wana. Voilà, vous avez l'information. Et ce qui wana te toza ko continuer na ba mboka nyonso oyo makambo ba aventure oyo za koleka ya Félix Chilombo to patrouiller na nous à gauche à droite comme ça to revenir na makambo mususu oyo ezali aussi important. To l'exaki bino lobby bande ko bele ba mona ki en image auto l'exaki lobby que Félix Chilombo sur les traces d'Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe quand il est venu ayaki na programme il y a 5 chantiers de promesses. De promesses, c'est un chantier, mais à meke ko tenir na moko. Alors, non, il faut tout ça là, la route entre Kalemi et entre Kolwezi pour ekende na Kasumbalesa. Route wana, Hippolyte Kanambe a salaki avec des Chinois, ba comédie ba salaki après quelques jours, route wana existait qu'il souté. Et c'est qui pour faciliter ba multinational au bazo ko pied richesse la carte Congo. Félix revient encore sur le même trajet pour être à cause de Congolais qu'il est capable de faire quelque chose. Zokate, Beatraswana, Kabila Pay, Asalakango, Askokaki Congolais. Voilà, Bandeko, Tola Chabino en image. Tshisekedi Chilombo, effectué par son conseiller en charge des infrastructures et tête de la route nationale numéro 1, Kasumbalesa Lukangaba. David Moukeba Kalenga et toute sa délégation se sont rendus compte de l'état d'avancement des travaux. Sur les 150 km, plus de 100 ont été déjà asphaltés et la qualité des travaux est satisfaisante. Voilà, Bandeko Bana Somekolo Congo, Awatoyaka, Wana Poete, ce sera la aventure. Maintenant, peut-être c'est nos vérités. C'est la même route. Oyo, Hippolyte, et ça même 5 ans passés, mais Hippolyte avait débloqué beaucoup d'argent, mais c'est là qui va aventure. Nous avons fait bon escroquerie qui est à l'État. Et aujourd'hui, les Congolais, même escroquerie au Chilombo, au Kabila Salaki, Félix a continué même escroquerie. Mais à promettre que non, ne vous en faites pas, cette route-là, je vais l'arranger pour la pillage à la malamu, na trosowana, parce que tu as déjà que beaucoup de tracts au minéraux quand tu au Congo, et bimarka la wana. Il faut basala yango rapidement parce que Kabila escroquaki Félix peut aligner peut escroquer ameka ko benda mbongo na même tronçon oyo ya escroquerie. Voilà Chilombo azoko sakana avec des Congolais. Alors bandeko bana somekolo Congo lelo bisota ko belela bandeko bele bazako yeba te nini ezali koleka. Tozako mona pe fimbu yanguluzi kimbangu ezako tardete ezali ko beta ezali ko ponate. Lelo batile le biso message qu'est-ce qui s'est passé nakati ya mboka oyo tobeleli nakati na Uvira nakati ya Uvira nini eleki kuna bandeko bolanda animage. Hii ni eklise ya Katolike ndio inaungua, ni paroisse anuarite ya Kasenga Uvira ndio inaungua, moto inawaka kabisa.
On ne sait pas finalement c'est quoi, on ne sait pas. Et les causes de cet incident, jusqu'à maintenant, on ne sait pas s'il s'agit de quoi. Les gens sont en train de se précipiter pour voir comment est-ce qu'on doit sauver, mais on ne sait pas si on va sauver ça vraiment. Ile nani hapo wantiaka maduka yao yote omlikenze na ungua yote kabisa. Yote vinaungua kabisa. Kwa finalement c'est quoi? Mpaka hivi hajajulikana kama nini ndio inaendelea. Watu wiko wanasoveme mpaka hivi hakuna hata incident moja. Vitu vinaharibika. Voilà l'église en noirité Eziki na katia Kasenga na Uvira église Eziki epeli moto. Voilà bandeko bana somekolo Congo tozali toujours na katia Uvira na katia Sud Kivu. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Bandeko na katia Sud Kivu toko sabinango en image makamonini ezakoleka na katia Sud Kivu. Bolanda en image nini ezakoleka na katia Sud Kivu. Il y a le 9 septembre 2021, dans la quartier ville d'Ouvira, bato la muki colère, ba congolais la muki ba boyke, oyebi groupement oyo ya ba congolais oyo bazoko benga groupement bijombo dans la quartier chefferie de Bavira dans le territoire d'Ouvira. Alexis Gisaro ayaki kopesa ngwe pa maboka ba Rwandais qui a commis groupement ya Rwandais bataki moi misusu place wana yango. Donc, bakutanga Congolais bayoki bongo lobby wamba bavira zalaki na discours ya kolobaki place wana za mabele ba Congolais ba bele ba Rwandais te moyebi eloko oyo basala ngo pe na minembwe tango apesaka grand frère Rubero ba mabele ba Congolais balobaka kiyepe akomi mwami lelo basali yango pe na kati ya territoire d'Uvira en complicité ya gouverneur Théo Kasingwa Bichi oyo gouverneur ya Sud Kivu ndipo moni boy balabala oyo za balabala oyo ki na mairie soki to moni boy oyo za balabala oyo ki na centre ville donc ba jeune bakangi balabala nyonso ya Uvira tekawizi jusque à Makobola balobiki bakondimate il faut balongola mwami wana teki tozo koloba boye moni bato balobiki baba nani oyo bato basenyeli bapesa bato vraie histoire ya mboka lelo ndi bakomi bato oyo bazo falsifier histoire ya mboka donc loko vraiment ezoko beta mitema biso ba Congolais yango ba Congolais lobi trop c'est trop parce que eloko ba mekaki yango na minembwe lelo pe ba yeko mekango awa na Uvira au juste c'est quoi bato basengeli bapesa bato mabeli bapesa bato vraie histoire ya mboka lelo ndi ba komi sikoyo ko sala ba histoire moko okuti awa tunyoso akomi mwami ba Rwanda oyo azokusa oyo aza mwami te akomi mwami donc ndio moni boy ba jeune bakangi ba jeune en colère ba jeune ba Congolais ba Congolais baza na souci mabele na bango ndi balobike bango mbote mokonzi mbote aya yo to yebiki oza Congolais du père et de la mère oza na souci ya Congo oza jeune ville jeune Fuliru jeune Bembe jeune nani to moni lobo kangi balabala za pona nini eloko esali biso tokanga balabala ka bongo biso toza na kanda fort ezalaka bongo te ndenge tokomaki awa na Uvira na biso ezalaki bongo te bazalaki na posa bakoma na zone ya Sud Kivu bazwa minembwe mais pona lelo ekomi lisusu bazwa mopanzi ya Uvira sikoyo kolomboka ya Uvira azala Munyarwanda Munyamulenge te oui Munyamulenge te bango baza banyamulenge te baza banyamulenge te baza ne Banyarwanda yango wana sikoyo mutosanga ngwaza nani kolo azala Munyarwanda ya liboso kaka azala Uvira ezalaka bongo te esali biso kaka tokanga balabala kaka bongo tozwa solution soki solution kozala te tokoyeba biso moko ndenge ya kosala la voix de Kivu, la voix de Savoie, aux médias résistance, aux la Kabino Makambo, les Kanakatia Est à Boka, Yango, Moni Bajene Bazok Bakangi Balabala, Tozo continue toujours à Wati, Ville Mobimba, Ouvira, Tokotambo, la Lopo, on a réalisé la réalité, et Zandenin, la Nabisokaka, Tala toujours branché dans la voix. Voilà, Bandeko Bana Somekolo Congo, voilà, Oyo Ezali Koleka, Nakatia Uvira. Alors, Nakatia Uvira, il y a Soleke, il y a beaucoup. Nakatia Kivu, Nakatia Est Mobimba, il y a des faux Mwami. Ba Mwami, c'est qui? Ce sont des chefs coutumiers. Na solo ke ba Mwami wana o ya lokuta ba komi ebele Nakatia Est ya Katia Kongo, Nakatia Est Kate, mais partout en RDC Congo, il y a des faux Mwami. Ba faux Mwami wana, ba nani ba yena bango, ba te ba yena ba faux Mwami wana,
ezali Chilombo na batu na ye batuti oyo bazo mboka na biso bazo tchaba mwami ba chef ya lokuta na kati ya Kinshasa pe ba chef ya lokuta ba koma ebele. Alors bon toke ba biso nyonso na kolanda to luka to yebaka oyo aza chef coutumier chef de groupement ya wapi abanda wapi ndeko na ye famille na eli botane mobimba il faut koyeba ye malamu. Alors tout ce que nous pouvons dire aux jeunes du Sud Kivu, bravo, bravo, il est temps à vous les jeunes du Sud Kivu que vous tellement besoin ma responsabilité. N'attendez pas d'arriver dans cette histoire qui se passe dans le Nord Kivu. Dans le Nord Kivu, il y a une grande mafia là. Oyo, autochtone, il y a Nord Kivu, bango moko, joaki, jewana yako zala corrompi. Alors, nakanisi même o ndeko na biso o aza koloba na kati ya radio Kivu, Rémi. Tu relances mais ça na Rémi. Rémi, c'est bien bon. Tout ce que tu fais là comme travail, c'est bien bon. Mais attention, Rémi, nous savons que Ozalina Nani, Ozalina Otokobenga, William Yakotumba ensemble. William Yakotumba, c'est le traître numéro 1. Attention, là, on a tout ça, sur yo, na sur William Yakotumba. Tu souhaites que beaucoup de sabiso na ba jewana o boza ko sala musala kitoko. Bravo, mais nous sommes vigilants. Bon, quoi ça besoin encore na jewana te ya ba double G. Tozana bino na angele. Voilà, merci, on a compris. Bravo aux jeunes, aux bazana kati ya nord comme la Sud Kivu de vous mettre debout parce que hier quand on disait que bande ko bolanda makambo état de siège, c'est la grande mafia. Oyo Chilombo azali ko sala avec ses amis. Batebele bandiva ki bisote et lelo na kanisi babani ko ndima ki ya solo ezali mafia munene oyo Chilombo a ko créer malheureusement copie ya Chilombo e ko réussir te poete ba oyo nyonso bana mboka bazana kati ya masolo wana ba ko comprendre que ezali copie ya Chilombo alingo sala poateka mboka mabele ko Congo. Alors toyoka mwami azali koloba ministre d'État, ministre des Infrastructures, travaux publics et réhabilitation. Ici, la prétendue cérémonie d'investiture du soi-disant nouveau développement de Bijombo à Bukavu, Kabindoula. Le 8 septembre 2021, moi, Kolo Lenge Lugeleza Droit Edmond, grand chef coutumier et chef de la chefferie de Bavira, j'ai appris avec consternation la prétendue cérémonie d'investiture d'un soi-disant chef du groupement de Bijombo, entité relevant de ma juridiction qui s'est déroulée à Bukavu, dans la salle Marie-Claire située en commune d'Ibanda, en date du 30 août 2021, à présence de certaines autres. Voilà, Bandeko, c'est étonnant, et ça, comme un chef coutumier a le en français. Vous trouvez ça normal qu'un chef coutumier qui s'exprime en français, qui n'est pas sa langue, et ça, vraiment, le comment aliénation, autant que belle bouton en mot. C'est ce que nous, on insiste encore, on a battu belle, on va y battre, il y a solo, qu'il faut tout l'un de la bateau malam. Comment un chef, à quoi le en français? Comment un chef à quoi la cravate na costume? Comment un chef à quoi zala alingi ala kisake ye azali évoluer? Alors bandeko wana toluka toke banango tokolandela bango malembe tozoko kebisa bango bazomo ndire maseki me lobby na kanti batebele bakoyeba ko kebisa bango ke e ko koma na action et comme en action que yo chef okoko sala oyo voilà le socle pas de bandeko toza boza ebele na kati ya plateau na biso ba like na bino sera biso un grand plaisir boza ebele maman dinkela to pe sur le sac encore une fois maman ndeko Cédric Kweka le sac pas na yo Félix Moufabu Willy Kainga le sac pas na yo Derrick Gabriel King le Bavarois Topo Sanité Dali Dampungu. Alors Mama Julie Maïmona lo sakwe pa ina yope tomoni bambote na bino sengeli to zongise na bino bambote na bino to zali pe na posa ba like na bino to le pe na posa ka moi ba geste bo sala ka biso ya ko tia ba like pourquoi pas ba don na bino na kata chaîne pour te bo soutenir et lokoyo et senga pe courant et senga pe ko bongisa ba pare et senga ka nyonso
voilà matondo na oyo nyonso azana makanisi wana po ete a soutenir chaîne na ye oyo epesaka ye information. Voilà bandeko bana somi ekolo Congo ya solo keto yaka wana po ete to betaka sete na oyo monso mazali koleka na mabele ekolo Congo tolobaki entre Zambie na RDC Congo il y a un ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas entre RDC Congo na Zambie? Ba frontière comme ba bouja ba frontière na ouais na Uganda na frontière Uganda Congo ba kota déjà tina kati ya parka viunga voilà tebisaki bino peke na oyo na kati ya otoko bel na kati ya Zambie pe alobi non ngana ko tika la simate noki ba robisanga ke non yo ba ko zani na tango ba ninga ba ko bouger ba frontière mais tebise bango ke ils seront tous des perdants parce que nous avons des conseils, nous savons borne et Zaraki Wapi. Donc ils perdent leur temps, il y a qu'on déplace à borne. Voilà, ils perdent le temps à Bango, il y a qu'on déplace à borne. Et c'est que la bino pour vous informer, Botala, c'est que Félix est en train de faire. Voilà, wana ba borne à Sika, Oyo, ouvrier zambien, Bakeye Kocha, na Kache Kolo Congo, borne à Sika, déplacer ma borne à 50, na 250 km. Bakoti nango na kati yamabele ekolo Congo. Voilà, Sony Oyo Chilombo azali kosala. Alors bato bango konsake tololi toyinaka Chilombo, mais tolobaka la vérité pour être Chilombo aluka ayeba se corriger, mais Chilombo alinko se corriger. Voilà, Zambie a récupéré 250 km na kati ekolo Congo. Le vieux boloba flenini lac Tanganyika na niveau ya Zambie. Et c'est la source où il y a des Congolais et comme les Zambiens, Bamboke Bele vers Moba, non so, parce que Baboto la yango déjà. Tokei na Katina Burundi na RDC Congo. Entre le Burundi na RDC Congo, na Kanisi et le Rekabola Busso, lac Tanganyika, comme de l'autre côté, na Katia Zambie. Qu'est-ce qui s'est passé na Katia lac Tanganyika? Na Katia lac Tanganyika, effectivement, les Burundais ont tué 3 Congolais de la FARDC. Mais ce ne sont pas des Congolais. Ils avaient détenu la FARDC, mais service de renseignement, il y a Burundi, il y a une information que Rwandais, côté par le Congo, spion Misatou, côté par le Congo, et la manœuvre avec des tenues à FARDC comme la patrouille, Nakati ya Maya, la Tanganyika. Alors, service de renseignement, il y a Rwanda, il y a Burundi, et ils allaient très vigilants. Le service de renseignement, il y a Burundi, comme il y a que depuis Chilombo à travers, à côté na Kati na Burundi, comme on a angélé parce que na Kati na Burundi, quand Félix est allé, après quelques jours, Félix à côté kuna, tinye la ki bango, élément moko suspect, o utaki na Kati ya Kigali, na Kati ya Rwanda, 6 personnes, o kenek sala coup na Kati ya présidence, na Kati ya Bujumbura. Et alors, bakanga ki bato wana. Bref, masolo wana, tosuki nango wana. Et alors, voilà, 3 autres personnes, quoi ils ont filé, il y a Burundi. Avec des tenues, il y a FARDC, mais service de renseignement, il y a Burundi, et j'ai déjà, na renseignement, on a que, tinda batokol soda, na patrouille, bazali, bien formé, spécialiste, kota na Burundi. Alors, bazaki na bango, bango kingi la bango, allez, les marins burundais, petit bango masasi, ces 3 personnes, koufi, ce sont des soldats congolais. Non, c'est faux, ce ne sont pas des soldats congolais. Pour votre information, ce sont des soldats rwandais. Oyo, kota kepote, kota na katina, Burundi. Voilà, Burundi, les Burundais, bravo pour vous, pour votre service. Oyo, Bossali. Nous voulons, tout ce que nous pouvons vous dire, bravo et excellent boulot à vous, les Burundais. Voilà, bandeko, bana somme kolo Congo, tozoko koba information na biso, na kanti pa ma follow azoko biso soki akoko intervenir, pa ma follow, okoko benga pour intervenir. Voilà, tozoko continuer information pour na pesa bino o esengeli, to pesa bino na mokolo na lelo. Voilà, oyo ezakoleka na mabele kolo Congo, tokei na kati na Congo, Chine na États-Unis d'Amérique. Tolobela ki bino ke présidence Oyo, ya Congo, ils allaient entre les mains de Mike Ama, l'ambassadeur, sans cahier de charge.
Mike Ama azali président Aïe na kati ekolo Congo. Mike Ama. L'ambassadeur des États-Unis na kati Amérique, na kati ekolo Congo, a joué le rôle d'un président na kati ekolo Congo. Celui qui dirige tout. Bamakambo bozo koyoka ba fui. Oh n'est pas ya John Numbi. Bakangi boye basali bo opération nyonso ezali dirigé par Mike Ama, l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique en RDC Congo. Alors, Mike Ama a récupéré terrain comment? Mike Ama a un objectif moko, récupérer tout ce que Kabila a signé avec les Chinois. Mine nyonso oyo ezaki entre les mains des Chinois. Mike Ama très déterminé de tout récupérer entre les mains des Chinois avec l'accord de Félix Tshilombo. Étiquette. Félix Tshilombo a donc poussé, fais ça, à Salé pour récupérer. Mais le danger est là. Félix Tshilombo, pour votre information, je pense que hier, Tolbag me battu Malanda qui bisoté. Tshilombo, c'est bien bon de faire ce que tu es en train de faire. Mais n'oublie pas, Kabila, à son époque, Hippolyte Kana, mais bien sûr, à son époque, il a signé des accords. Et c'est à la communauté aussi internationale, à tous ces multinationales de comprendre aussi que Kabila a signé à son époque des contrats. Mais Félix est arrivé, il n'a pas tenu compte de ça avec l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique. Ils vont annuler tous les contrats signés avec les Chinois. Bravo, c'est bien bon. Et n'oubliez pas Mike Ama. Et à vous, Congolais ignorants, tout ce que pour vous signaler, n'oubliez pas vous, intellectuels congolais, vous, historiens congolais, on tient à vous rappeler une chose. N'oubliez pas que les Américains, les escrocs américains, les bandits, les terroristes américains sont là au Congo depuis 1960. Ils sont là au Congo depuis 1960. Dites-moi, quel est l'investissement? Oyo, les Américains, basala, na Afrique, na Congo, na pays quelque part, dit que non. Oh, grâce aux Américains. Oh, n'était les Américains, ces pays africains-là n'allaient pas avancer. Ça ne peut vous enseigner. Ça ne vous enseigne rien. Vous ignorants, dans la politique médiocre que vous êtes, personne ne sait pas que dire que non. Mais mes chers amis, on a connu ces gens-là, les Américains sont là depuis les années 60. Qu'est-ce qu'ils ont apporté au Congo? Je tiens encore à vous signaler que oui, ils ont amené une usine, GM, General Motors, à Massina. Et l'usine a fait combien de temps? Et après, où est partie l'usine? Qui ont détruit l'usine? GM, General Motors de Massina. Ce ne sont pas ces mêmes Américains, parce qu'ils savaient qu'ils étaient perdants. Ils n'allaient pas laisser leur machine là-bas au Congo. Il fallait tout détruire. Il fallait tout détruire. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Ils ont laissé rien en RDC Congo. Et jusqu'à présent, ils vont vous amener rien. Vous avez compris? Vous ignorants, surtout les faux talibans qui sont dans l'UDPS. Les ignorants, vous ne comprenez rien. Vous pensez que Tshilombo va vous amener des adversaires américains pour faire quoi avec vous? Ils savent que parmi vous, il n'y a que des idiots. Excusez-moi de vous le dire. Mais c'est comme ça. Il faut accepter. Parce que vous ne pouvez pas les contrer. Il y a des gens qui ont décidé, même en Europe, mais ils sont allés là à côté d'un idiot. Et alors voilà ce qui se passe aujourd'hui. Vous laissez le pouvoir entre les mains de Mike Ama, un ambassadeur qui dirige votre pays. Il est là à côté de vos soldats, de l'armée, de la police, des services spéciaux, de tout, entre les mains de Mike Ama. C'est Mike Ama qui organise des réunions avec tous ces gens, de l'armée, de la police, de la sécurité, tout. Quelle imbécilité! Quelle idiocité! Qu'est-ce qu'il faut encore vous dire? Comment c'est possible qu'un blanc, un américain, quelqu'un qui est venu comme ambassadeur, diplomate, mais il a vos services entre leurs mains. Le service de renseignement est entre les mains de Mike Ama, les services militaires, les officiers supérieurs militaires, il organise des réunions, comme ça on sait que c'est Mike Ama qui organise. Ils sont là, ils écoutent un ambassadeur. Depuis quand? C'est dans quel pays qu'on a déjà vu cela? Voilà, histoire, un jour, ça va nous enseigner encore une fois qu'il était une fois un imbécile, un idiot, au nom de Félix Tshilombo, un maudit. Et aujourd'hui, il veut entraîner tout le monde dans là où il est lui. Voilà ce que je peux dire. Congo, ezali pasi mingi yakomona, c'est que nous vivons en RDC Congo. Nulle part nous allons le vivre, qu'aucun pays du monde n'a jamais vécu cela.
Et voilà, nous sommes tous salis à cause de Félix Tshilombo. Voilà, bandeko bana somekolo Congo, tozali kokoba mais tozali kosenga na bino oyo eza numéro amoniki ya koko belela po ete abakisa commentaire ni na lingo tcha acha. En France, qu'est-ce qui leur arrive? En France, les élections présidentielles françaises s'annoncent, ça s'approche. En France, voilà Emmanuel Macron que nous savons, c'est un grand perdant. Les grands perdants de la France de demain, dans les élections à venir présidentielles, c'est Emmanuel Macron. Mais Emmanuel Macron ne se laisse pas faire. Emmanuel Macron organise, le perdant Emmanuel Macron organise un grand chaos. Organise un grand chaos, il faut tout déstabiliser en France. Les Français étaient dans la distraction. Ils ne savaient pas que cet homme était en mission. La mission d'Emmanuel Macron était pour déstabiliser la France, déstabiliser le monde. Et voilà, aujourd'hui, les Français étaient dans la distraction. Ils laissent le temps à Emmanuel Macron. Et voilà, Emmanuel Macron souhaite créer un grand chaos à la France. Alors, nous allons voir ça plus tard. Comment est-ce que les Français vont vivre ces chaos qu'Emmanuel Macron est en train de préparer aujourd'hui. Alors, Tozongi Nakatia, Moka Oyo Oyoki, coup d'État et Salamaki, Nakomoya Guinée-Conakry. Alors, Guinée-Conakry, Totia la bino photo, Moko, pof. La photo que vous voyez là, c'est Mamadi accompagné d'un émissaire russe. Nakati ya wapi nakati ya Guinée-Conakry. Alors, la personne qui nous a envoyé la photo, il nous dit la Russie en Guinée, c'est mercredi 8 hier, septembre 2021. Voilà, Russe à côté. Qu'est-ce que nous pouvons dire? Bravo, bravo qu'il soit ainsi. Tokoloba, bravo, ceux qui les Russes sont là parce que c'est question de dire seulement bravo parce que nous savons, là où nous sommes arrivés aujourd'hui dans le monde entier, qu'ils sont à la base de la déstabilisation, surtout des Africains, et on sait qui sont ces gens-là. Alors, il faut suffire seulement de dire merci et réussir ce qu'il faut encore que et réussir. Voilà. Voilà, bandeko bana somekolo Congo na kanisi bandeko na biso bonso o bana ki biso na mokolo lelo tozale ko belela butu na moike ya solo Zambe bankoko na biso asunga biso nyonso oyo nyonso azali ko bundela mabele kolo Congo na bosembo na ndenge elenge esengeli Nzambe apambola ye alongisa ye bitumba oyo tozali ko bunda nango na mabele kolo Congo. Voilà, bandeko na biso na kanisi o nyoso tolobaka tolobaki lobi tozako loba lelo tobali ko mona kia solo Nzambe azako kokisa ba promesse na ye nyonso oyo atiela ki biso. Alors c'est à nous aussi biso babe na Congo que chacun de vous aye bandenge nini yakunda bitumba oyo tozali na yango na badongolo miso. Badongolo miso bazap mayele. Ils change de stratégie pour tout na moi. Alors yo Congo bendelango poule yebakake Aza muninga na ote, balingi ne ba exterminer biso ba bantu, petit à petit fait, ba équipe appelé ya Africa. Donc, promesse ba pesa biso, l'Afrique sans les Africains. Et s'il a été un projet à long terme, et il continue à petit à petit aussi, arriver à récupérer Makambo, Oiba Biso, que Toko réussir, Kobotra Bango Mboka, Malembe, parce que Bazana Kati, Nabobungi, Nakati la distraction. Voilà, bande kona biso na moni ya soroba mbote ebelele ki awa to moni eke Kongo siliki. Merci na ba like na yo to moni bande ko ebele Théophile Congo Nkoko pardon. Théophile Nkoko azana biso wana to moni vraiment bande kona biso ebele ba baksami wana. En tout cas, le sako epai na bino vraiment matondo mingi na bino nyonso oyo nyonso anandaki biso na mokona lelo. Topesi rendez-vous na biso corona lobby vendredi ceux qui a minene ko eli biso o ezako ya na mabele kolo Congo toko hésiter te ko ya peme na bino po ete tobisa bino maye mazali koleka na mabele kolo Congo mais na mokona lelo na kanisi tosuki wana o nyonso to bombela ki bino na kanisi to l'accès binango bomoni yango. Alors to tiela bino comme moi extrêmement ya mukeke moto moto ayoka nini ezali par la variante Delta et de mourir que celles qui ne sont pas vaccinées.
Les chiffres officiels du Royaume-Uni montrent que le taux de diagnostic est 3 fois plus élevé chez les personnes vaccinées que chez les personnes non vaccinées. Le sénateur américain Ron Johnson a déclaré qu'entre le moment où les vaccins contre la COVID-19 sont devenus disponibles l'année dernière et le 28 juin de cette année, 4812 décès de personnes vaccinées ont été signalés par le Vaccine Adverse Events Reporting System. Voilà. Tolobela ki bino ke to ya kaka mo extrême moko muke ko atire mato ya moko na moko ayebake ya solo to kebisa bino to senga na bino ba like na to moni en tout cas bande ko ebele ba komba commentaire mais bon to ko tanga moko na moko to bandi na commentaire ya mama Julie Maimona a commis les Américains viennent voler les minéraux stratégiques. Ils sont responsables de la déstabilisation du Congo. Matondo papa Hello papa a commis au moningai. Oui, papa hello papa, lo sakwe panayo, ambrazine ambro. Lo sakwe panayo pe mama na biso ambrazine. Et que Congo a commis bo lobby mokolo ya centenaire ya mission ya Mvuluzi Kimbangu. Le retour de Mvuluzi Kimbangu sur la terre depuis le 12 août 2019 Oyo ezali miso a oazali na miso amona ngombe doko atie biso mitema biso peto zonto la kisio ke tozana ubo moko na mitema ndaura rukidi olingi batu batu na botin ya koluba ba Tanzanien étranger na place ya Félix Lakisa oh bah yeah. Bon on comprend rien vraiment bon ton mec a comme ça bino moroboyoka c'est qu'il est en train d'écrire voilà tout ce que mona est-ce que azali congolais pote akoma lingala bomi to tangele le susu olingi batu na botin ya koluba ba Tanzanien étranger na place ya Félix Lakisa Bayimbi alias Bayambi Lakisa Bayambi alias Kabila na honneur lokola Fanchi ya Turquie. Voilà. Ceux qui vont comprendre. Moi, je n'ai rien compris. Voilà. Papa Ndekolabiso Anselme, Bikawa Komi, bonjour Noko, bonjour Léopélo Kola, Tomoni, Ndekolabiso Pekose, Vansongele a komi Ingeta, Papa Nabiso, Ingeta Nayo, Ndekolabiso Pekose, Vansongele, Tomoni, Ndekolabiso et le papa, Atiene Biso Mitema et Bele Biso Peto Pessie Mitema, vraiment, Nabomoko Tokolonga, Koko, Ikoko, Baseke, Losako, Muta, Sayala. Losako pepa na yondeko koko ikoko. Voilà mes chers amis, ba like na bino sera un grand plaisir to yaki wana pona bolingo toza na ngona bino lelo na kanisi émission eleki malamu to monite ba perturbation oyo esera kabiso nzambe bankoko na biso akumisama to belelaka nzambe bankoko akumisama Mvuluzi Kimbangu dan tungunwa mama kipamvita apambola moko na bino nzambe ya mpungu tolendo azala na kati na bino asunga bino boza complexité bolongola mutema makasi bozana yango matena na pesi bino suka bolongola mitema makasi bozana yango boluka présence ya nzambe oyo bankoko no babelelaki akopesa le biki akolakisa yo nzela ndenga lakisa biso to banga kate oya kama complexe que non était aux années païens le kuta babilo kona tudai pour ba bang sabino nzambo bankoko na biso asalaki mokili na biso baindo nzambo bankoko na biso balobaki bango moko l'Afrique est le berceau de l'humanité yo moto na Afrika yo kobo l'homme à la grande forte dose ya balingaka mélanine ezana yo ezala puissance alors kopesa ngo kotikela ngo moto musute lakisa bango ke oui ngana zali mopona mi nzambe mutinda mi nzambe avec la puissance ya parole nanga na koko maudire yo mundele koko maudire ngate vous comprendre mundele koko maudire yote ba grimace wana ya minduki ba sala ka toto devant
éternel bazate devant Nzambe en ponto bazate devant voulus ki mbangu bazate alors yo ikampi koloba ke Nzambo ba akela biso na bota ba liboso na mokonzi na yo na za nkumu na yo na ko modiri yo na ko yebisa mondele tellement on comme libanga tellement peu libanga bande ko botia na tembete parce que ton expérience na voilà Félix ma banfu azalaki wana Chilombo Bobebe Mbisi etula mutu yaba ekombo voilà mama na ndeko na biso ekeko kongo sirikana lubi ingeta pe na bino bo nyoso bana ndangizo mkona lelo to pese la kana biso lobby ou mokolo na samedi voilà Nzambe apambola bino ingeta ibobo